Oza très impoli. Okoma meme kofingisa famille na bino baloba koza mal éduqué or eza éducation lokoti yango kolokota epai ya mama na bino te mpo olanda politesse ya mama na bino te olanda respect mpe ya papa na bino te mokenda kozwa impolitesse ya mama leki na bino et tu es fier quand tu dis que ngai mama leki na biso mibali ondaka kosakana na ye te ye azalaki soki omeki afingi ya soso nde omoni yango qualité. Oyebi na kama ndeko mosusu basi hein. Ozwi défaut ozokumisa yango okanisi ke eza qualité nzoka nde ekitisa ezodimine yo ndeko mwasi omoni impolitesse na yo wana nde yango etulisi yo mpe nde yango ekotulisa yo mpe kozangisa yo meme misala mpe kokimisela yo meme bacamarade. Mwasi azalaka humble, orgueil eza nature ya mwasi te. Mwasi azalaka nde fiere kokonfondaka fiere na orgueil te. Oyo ya yo wana eza orgueil mpe impolitesse envers mibali. Yango wana omoni bafiance bazoya bazokende à cause ya impolitesse na monoko mabe, maloba mabe. Okontrolaka te langage nini okokoloba na mobali, okontrolaka te esika nini okokoloba na mobali. Moko ya liboso ozolakisa nanu orgueil na yo mpo kowanga na koloba naza orgueilleuse te te. Ya liboso est ce que osenga mobali no pardon? Osengaka fiancé no pardon? Yo mpo na yokanisi mpo osenga pardon fo kaka yo nde osala mabe? Non. Yokanisi mpo s'approcher na mobali fo kaka yo nde ofinga ye? Non. Quand on dit chercher la paix, c'est-à-dire ata mobali asali mabe okoki mpe koapproche ye mpo bobongisa. Tika baorgueil ya pamba pamba wana, eza nature ya basi te, eza nature ya mibali. Ndeko mwasi, tu es une femme en pantalon, Boni comportement mabe bo soigne ko te ok mabe soigne ndeko mwasi. Impolitesse wana na kitoko no ezosimba te. Longola na mutu na yo ke mwasi ya kitoko afingaka afingaka mibali azalaka impoli te. Mwasi ya kitoko azalaka impoli te. Eza conception moko sale mpe trop bas. Mwasi ya kitoko azalaka respect. Yango omoni kasi bino ya kitoko yango bomimona kitoko bosuka kaka na ba réseaux sociaux, bosuka libanda na balabala na bacoin na babar na baterrasse na baboite ya bilongi mabe nde bankanzami na libala. Mwasi aza na notion ya pardon, asengaka ata mwana na ye pardon. Donc yo ozela nde mobali aya nde asenga yo pardon wana omoni ke mobali oyo alingi nga? Omikosa ndeko mwasi. Omoni yo ozalaka soki osali mabe apres mibombi sikoyo na carapace na yo sikoyo ya kanda, olieli mobali livansi, olati carapace no mosusu ozala nango ya mwa mawa mawa mpo omonaka aoniokola yo mpo mobali aapproche yo. Yo ya mwasi ya nde nini yo? Yango yo ozalaka dikedume, hein? Ozalaka deux fois deux fois to ozalaka vraiment mwasi? Tika baorgueil ya pamba pamba ya salite wana oyo hérité yango mpa mama leki. D'abord mama leki na bino asuka ndeni? Si akufa célibataire, Asuka ndeni? Asuka na humiliation. Andako azwa bamibali babetaki na banzela mpo ani mpo na monoko nde bongo olingi, hein? Nde bongo olingi osuka, hein? Yi impoli ya mwasi, allez soigner au prochain numéro. Bye.